Just Congo number one. Number one. Ça va Bien. Ça va, ça Ça va bien, makasi. Oyebi ke mokono naokaki oyo basango mabe. Ah, charmante. Eh, kolobela oyo te. Oyebi Charmante. malembe nga mna oloba. Oyebi bien na la kanda mokuse et puis nalaka très brutal. Chérie, nyonso wana nayebi. Omoni eloko ezosala Oka- yo so zuwa. malembe yo soko oboka moka eh, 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 seke makambo mabe eza na kati. Non, charmante. Omoni défaut no eloko esala eza nde zuwa. Omoni nga nalapa ndaya. Charme, omoni nga nga beroi nalapa ndai na vie na nga. Nakozala na mwasi moko. Omoni mpasi nga deya nani noko na nga na France nabengaki. Donc Julien Kipio quoi. Julien Di mese di yo mese mese oyoka lisolo ya tiwara na njili awa, oyoka lisolo ya tiwara? Te. Oyoka lisolo ya koria? Te. Bamaître, maître bebe, oyoka lisolo na ye? Ngam na forma bango petit na coin na mwana na ngai. Yebi niveau d'étude na ye? Tsaba, oyebi niveau d'étude na ye? Na otuna, oyebi niveau d'étude na ye, hein? Papa, papa. Yo mwana na ngai na coin, opesa so babizu, hein? Nakoki kosala mabe. Yebi mpasi namona mpo na mwana wana. Nokima te, papa. Na mabele, na mabele, na mabele. Nokima te. Yebi mpasi namona mpo na mwana wana. Yo nakogonfle yo mpe elongi ebebi, hein? Nzambe na ngai, Nzambe. Yo petit, heureusement na jeune, so azali batata kala na me nabomi yo. Sikoyo okotunela nga près cercueil ezala combien? Yo près cercueil bakoki kokunda yo. So nabomi yo, bakundi yo, nazwi mikanda na leta. Ha. Obiki mpo lelo eza dimanche, ndenge abengelo colonel akozwa okala 3 jipa bamemaka nde moyibi. Mpo nini okokota na ndako te? Mpo nini okoya na ndako mbala moko te? Na coin mpo na nini? Na garage ya bato mpo na nini? Mpo nini okoya na ndako mbala moko te? Petit, odébrouillaka, otekaka nini, osala bape? Oui. Na aide yo mpo otelema asu na coin te, oyaka na ndako mbala moko, mpo kotelema awa eza da omilukela liwa. Petit, so oyelingaka nzete, oyelingaka nzete, napesi yo accès ya kokɔta na lupango, ovanda na mwana na nga, bosololaka ti moko Nzambe akopambola bino. Luka nzete moko mpona facilité otage, nzete kaka moko na facilité otage. Oye na ndako, ovandi ape omai na kopo nga nasombi. Luka kaka nzete moko, oyoki ngai? C'est bon, papa. Luka nzete moko, yaka na ndako, napesa yo accès, bovandaka na ye, bosololaka na ye na bacoin su te. Alongwa, longwa miso na ngai, impoli. Merci, papa. Tia mwana ngai oyo otema na bacoin, ça c'est makashibikibile les gens, c'est quoi ça? Tia. Tata akozela yo. Donc, kobanda papa- na butu olobi na ngai te: tata, oza na lisolo na ngai, solo na ngai lisolo yango. Papa, parce que na memi liso moko bien. Omoni ndenge nga na vivre na charmante, parce que jour wana tovandi ne, tokutani na papa na bango fara fara, tokutani ne, donc amenace kutu ngai, mais etaki ya papa moko boboto alobi: beroi, ndenge nasala mabe, nakanisi yo, mais nalimisi yo mpona facilité otage. Oyaka mpe na ndako na nga, ozwi bapesi yo kiti, omeli mpe mai, olie mpe, kende solo na baparent no. Bolukela nga kaka nzete, bolukela nga nzete, boya kuna na lipango mpo napesi yo accès. Tolukele kaka nzete moko, kaka nzete kaka moko, mibale, misato te? Moko kaka abengaka. Wana bapesi yo ekise, bandi kokɔta na lopango, Yeah. oboli, omeli wana, ozolo na mwasi na oyo alodongi. Voilà, papa. Eza nini? Antoine. Hein? Bato ya mokili baza mama. Eloko nini? Oyebi te mwana oyo bakangi ye na bokilo na ye. Ofuti combien? Te, afuti eloko te. Bokilo na ye sika alobi na ye te: omoli ete ovandaka na mwana na ngai na balabala, na nzela, bisika nyonso wana, na bakwe, na batiniere, nalingi te, nalingi te. Okenda loko ozali mobali, oluka obe nzete moko, oya na yango po okotaka na lupango, ovandaka na mwasi na yo, bogolo na ye asamble, bomeli na Kaka ye. nzete? Kaka nzete obe moko. Ayani te, hein? C'est ça. Oyebi soki na balepoke na biso makambo ezalaka nge tomonaka pasi te. Biso kutu ezalaka malamu na sene na biso, tozalaka bana na mongwa. Ake mais tala lelo na banzete ekoti. Voilà. Ah, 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 ah. Eza idame okomisetraka na nini lokola nyonso ya facilité, si bafacilité yo. Bon. Et puis tata, bamama bazwi charge te, mbala moko baye kopesa yo chance ya nzete, eza petit problème. Njangjanga biso tozali bamikolo, yaka tosolola. Jila. Ça va? Epe nga na problème oyo ezalaka nini esala yo boye? Nini esala yo? Antoine, yo kotuna ngai, oyo kotuna ngai nini Antoine? Te, po tala oza kotelema na mikaka. Te, yo te moto okotuna ngai biloko wana. Yaka, yaka biso. Biloko nini boye? Tala, omoni likola papa bokilo na ye apesi ye idée ya malamu, soki afacilité mwana. C'est ça, yango ngai namoni tokenda mokolo na poso. Samedi, samedi na ntongo fo tobongama tokende. C'est ça. Lokola ye alobi nzete, tokoluka banzete ezali ebele. C'est ça, ye kasi ye atengaka kobe moko. Fa koluka oyo ya makasi, oyo ekomela, ekoki kobimisa bambuma malamu. Te, ye alobi nzete obe moko, tokosetraka te po nini? Kasi ça va. Tokenda nde mokolo na poso. Samedi. Pourquoi lelo toza jeudi, lobi vendredi, mokolo na poso toke tobisa mwana atongisa mateya, aluka kaka kobe nzete, tokenda wana. Voilà. Hein? En tout cas, c'était une bonne idée. C'est ça. Fa kozalaka na makanisi. C'est ça. Nzambe aza kosala. C'est ça. Aza kosala vraiment. C'est ça, c'est ça. Bon, lokwa ezali awa, eza lisusu makambo na kovandela ebonga te. Lelo kwa toza jeudi, lobi vendredi, mokolo na poso samedi, biso wana kwatolo kwato eza boye tata. Eza boye na kaka. Eza boye. Donc yo ne t'en fais pas. Lokola biso batata tozali si tokamati solution. Bon, yo okoki kokende kozwa boye, okomona pasi. Biso moko toyebi ndenge nini oyo tokozwa ya malamu, tokomisitraka te. Biso tokoluka nzete wana, tokozala na nsima na yo pwa toza kosala makambo ya malamu. C'est ça, omoni, omoni na biso bangala, tata abalaka mwana ye mosi, alors que yo koluka nzete wana te. Ngai na moninga na ngai Antoine tokoluka nzete wana, tokoya na yango po topesa C'est bon. yo kozala wana, olakisa biso lopango. Tika nini, babokilo yango bazala boye te. Eza boye. C'est bon papa, vraiment nasepeli. Eza kore. Omoni papa, namona nini bazalaka boye. Tel fils, tel père. Tel père, tel fils. Oza komona Eza boye. mobali azalaka boye ai. Ok. Yaka. Moko akoswa. Fakasi. Kenda liboso. Yaka, nga mpe na fakisi. Kenda liboso. Te papa. Te, yaka na. To ngai okamata nini, losako na nini na tata. Mbuza. Fu. Fu. Vumbuka. Vumbuka. Tokende. Kaka njila. Kaka njila. Mobali azalaka boye. Fu, aye. Kenda liboso. Mobali atutaka tolo te, sengeli otutaka mokongo mpo kendaka liboso. Lelo oza kotuta tolo, oza kozonga nsima, oza koyoka ngai beteke boye. Naza mobali, naza mobali, oza Naza kokenda. mobali. Eh, Je suis un homme. Eh. Allez, après. Te, fo abetaka libumu, mokongo akoya kobima lokola bana oyo oyo bazalaka. Mais libumu soki aza kobeta libumu ekofimba. Te, libumu eza kotia mwana. Ça va, après te trois C'est bon, papa. po samedi. Merci. Bon, ngai na sisa mosala mpo nazwaki karto nalokota. Wana biloko batoto. Biloko basusu natia fecho de fait, mais likanisi zwi, Nzambe aza Nzambe ye. Nzambe azali Nzambe, atikaka bana ye te. Tala ndenge asali nzete ya pamba, mwana na yo akamati mwasi. C'est ça. Bon, ngai nazosala nani mosala. Merci beaucoup. Madishi, Usharibu. Ngai lokola tata. Bonjour, bonjour. Eh, bonjour papa. Malheureusement mpe abimi, Charles mpe mwana abimi, bandaki kozela kaka alive na bino. Ngai mwana asololaki na nga tout ce qui s'est passé. Sekadiadia yango atake mokulu, nga nalobaki lokola eza boyi mokulu yango, biso tokozanga te, tokosala nyonso malgré emploi du temps, responsabilité toujours. Yango lelo nazali namoni bino mpe ya liboso, vraiment vraiment bolakisi ki irresponsabilité na bino. Ngai mpenza lokola tata nakoloba mpenza mingi te, soki oloba nakoloba na suka, me mwana nde ah, donc Nga nde naza eh, moboti ya mwana. Papa, soki otali nga na mosapi, omona nini? Alliance. Elias. Seke nga nabalaki e mwana na nga nakolinga buzoba te. Biso famille na biso tolinga buzoba te. Ata otuni monsieur Richard Mabwila, buzoba te. Et puis heureusement nalongola 2 mètres oyo bazala na kati ya lopango, mais mwana nomede ababuka ye liboko. Comment mwana na bino abanda kotelemisa mwana na nga na coin? Yango nabaki non, mwana lokola oza jeune, odébrouillaka na oaide yo, yaka na baparent na na baresponsable, ne fiske na nzete moko tokofacilite mwana kota na lopango na kimia nyonso. Nayebi ke malobo mboka bino. Bon, biso tokobanda liboso na présentation. Oyo avandi kuna na suka wana, ye azali mwana oyo na ngai ya mibale. Ye oyo moto bolukaki, ye oyo. Ye yo moto. Moto bolukaka, ye oyo. Oyo boza koyemba mokolo oyo. Oyo akokisi libala oyo. Moto bolukaki ye oyo. Donc ye oyo. Alongoli yo na moto bolukaki ye oyo. Ye oyo moto oyo bino bolukaki. Bon, sikawa nzembo yango na bakofungola piste te. Sikawa ye oyo azali noko na ye. Kombo na ye nani? Papa Antoine. Antoine. Kombo na nani? Ngai kombo na ngai eza molai, kombo na ngai ezali kilométrique. Kombo na ngai ezali Jambrete Pascal Likombi Mboka Matenge Mokumba Motsombo Mokata Mongali Papu na Lote Ebende Nzange Nzange Belebele. Papa molai, tobengo nani? Tobengako nani na mokuse? Bobengaki ngai papa Nzange Nzange to Ebende. Ngai soko natelemi lokola drapeau, soko olingi okitisa ngai fe ezali hymne national. Soko hymne national te, nakokita te. Bango bazalaka tata ndenge olobi wana, ndenge olobaki tata, biso tomoni toza tata moko moboti malamu, ofacilité biso tâche. Lokola olobi na biso toya na nzete moko, kasi nzete moko kana ezali nzete moko azwa accès akota na kati ya lopango, babanda na mwana lopango, basololaka na bakwe. Nalingi yango su te. Merci tata. Eloko biso toza koboya nde batiniere bakwe wana. Bonga ngai natali te tata asengi nzete, natali nzete na safu na pikolo yango na yango na basafu ekosimba te. Excuse nano moke, tala ngai na kosalisa. Merci papa na oyo bosaleli kamarade na ngai te, kasi moninga na ngai, ndeko na ngai, mwana mwana epuis de 4 de ntango totali bafamille ya lelo, ye na bolingo eza première famille oyo esali honneur na mwana na bango akende na nje na nzete. Eza toute première famille. Première, première. Mena biso totali na moninga na ngai to honore mwana, tosangana toya. Moninga alobi te, lokola bango balobi nzete, tosalela bango nzete ya mala ya malamu. Tuniokwamaki ngai na ye po atoluka nzete oyo. Ya ngaka ye na oyo na ba oyo na ba orange na ba mandarine, ngai nalobi te, ya safu tokoka komema yango te, oyo mpe na manga tokoka komema yango te. Yango omoni maya tomema banzete wana ezali te, nde omoni toyetianga nzete oyo nayebisaki bino boya na nzete mpo tosisa mama mwana azwa atia okota na lupango. Merci Antoine. Yaka. Merci, merci tata. Merci Antoine. Balembe kuya kokweya. Simbango na monene, simbango na monene. Simba, simba. Oyo ezali bakoko te, oyo ezali banzete mosusu bokotiela yango barido. Yango tomonaki toya na nzete moko ekota malamu te, toye na yango obe mine minei. Merci papa. Arrêtez, nzete nga nayebisi mo nzete oyo. Kasi mwana ayaki alobi papa alobi baye na kanga nzete moko. Nzete oyo nga nayebisa bino, ça c'est blaguer pour blaguer avec les gens ou quoi? Tata, blaguer? Ça c'est makajibikibile les gens. Pour inviter les pieds, les pipoko, makajibikibile. Bongo ye makajibikile te, yango akokota oyo na buja bashoba buja mayele te. Papa, oyo eza na comprendre na papa na bana boa nde moko. Boza bafu, boza baidiot. Soko tozalaki baradio, mbele toyeya, mbele boza kobeta biso. Ngai na kokama, yakende kofinga bato baidiofa idiofa eza na nzela. Na mwana na ngai, libala oyo ekosalama su te. Osali nini tata? Osengaki nzete moko, toye na nasengaki nzete oyo, nzete nasengami yango oyo. Tosengaki nzete nini? Yebi teke nzete eza 100 dollar, 100 dollar eza nzete moko, 100 dollar. 100 dollar babengaka yango nzete? 100 dollar babengaka yango nzete? Babenga 100 dollar nini? Tant tobanda Babenga 100 dollar nini? Eza nzete. Yo, babenga 100 dollar nini? Nzete. Yo babenga 100 dollars nini? Bongo papa nzete baoyelanga yango oyo. Bongo biso toyebaki te ezali tolobi nzete. Mobali na yo nayebisi ye mpo na yo na bote na yo na betidi na yo bayelanga kaka nzete ta nzete bayelinga o nzete ye alobaki na biso nzete yango toye na nzete 100 dollars te o nzete nsima na Mpo na bato nyonso bozotuna bolobi makambo happy box ngai naza mosika nakozwa yango wapi c'est facile facile comme bonjour oke na site na biso happybox.com kaka nde bomoni bakomi wana obeti na acheter box okoti ocontacte biso tokoexplike yo koma nini okosala mpo ozwa yango epai ya badistributeur na biso baza partout dans le monde dans 48 heures seulement oza na box na yo ya ndako happy box c'est le meilleur de tous les box que je t'ai connu dans le monde entier le chaîne tu te brûle brûle pas le film tu te ninganes pas mais tu es impeccable happy box connectable partout c'est la toute première fois banda makambo ba box ebanda box na yo ozotala yango ntina portable parce que biso nyonso toyebi box tobranchaka yango kaka na ndako soki obimi libanda obosani makambo ya box mais avec happy box ami de tous les temps Regardez la télévision autrement avec Happy Box TV. Just Congo number one. Number one.